Bokota, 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 bokota. Bokota, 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 bokota. E komi ntango ya kitunga na biso ya masolo. Bokota, bokota, bokota bandeko. E komi ntango ya kitunga na biso ya masolo ya la marraine na Sheraton. La grande dame de luxe. Bokota, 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 bokota. E komi ntango ya kitunga na biso ya masolo. Komi ntango ya kitunga na biso ya talo ya masolo epai ya la marraine na Sheraton et la grande dame de luxe. Balobi bokota, bokota, boya, boya, boya. E komi ntango ya kitunga na biso ya masolo. Bokota, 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 bokota. Bokota, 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 bokota. Bokota, bokota, boya, boya, tosolo. Basolo la kakaka E komi ntango ya kitunga na biso ya masolo. Ya la marraine na Sheraton et la grande dame de luxe. Babi basolo la kakaka basolo la kakaka. Bokota, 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 bokota. Bokota, bokota, bokota Ntango yango ebelemi yo bosololaka Bokota, bokota, bokota. Bokota, bokota, bokota. Bokota, bokota, papa, les salanga si nous allons connecter. Bokota, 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 papa, là. Bokota, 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 papa, les salanga si nous allons connecter. Salanga si. Bokota, bokota, comme ntango ya kitunga na biso ya masolo. Ntango yango ebelemi. Bokota, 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 bokota. Bolimbisa mukela abongisa mwa caméra nanga. Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Bokota, bokota, bokota. Boya, boya. Et comme ntango ya kitunga na biso ya masolo. Et comme ntango na biso tosololaka Bokota, boya, boya, bokota, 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 bolimbisa muke. Na bongisa caméra. Bokota, bokota Bokota, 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 bokota Bokota, bokota, boya, boya, boya. Tolobi lelo tosolola we etali bana na biso. Tosolola mayema tali bana na biso. O bazali kane na lobaki ya venir na biso ya lobi. O babakuku na nga mike balobi mami. Na to bana beso bayoka pe te tosokipe na bango. Te tosolola pe o etali bana na biso. O etali bango. Bokota, bokota, boya, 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 boya. Boya, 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 boya. E comme ntango ya kitunga na biso ya masolo. Juste 2 minutes kaka. Paninga va se connecter. Bongo, la marraine à Sheraton, la grande dame de luxe à l'hôpital Solola, Maye, Matali, Banana biso Kanegezali. Alain Fous Balobi, le roi n'a pas de trône naïe.
na kiti na boyengebeli ndenge ezali kaka ndenge oye kota benda kiti na ya talo vanda kala te lisolo ezobima juste kaka baninga basikoli te bongo la marraine ya chakaton la grande dame abimisa lisolo na ye bokota boya tosolola ye boya bokota ekomi ntango ya kitunga na biso ya masolo bokota bakotaka kaka ntango mpe okoti ntango lisolo ezobima mpo balobi ka one ani tolingana tolakisa na bolingo ya solo un amour sincère na se ya mitema na biso bolingo ya solo ya hypocrisie te bokota boya bateko jusqu'à 2 minutes kaka baninga basekonnecte bongo la marraine ya Sheraton la grande dame de luxe abimisa lisolo na ye na kati ya kitunga na ye ya talo ya masolo bokota bakotaka kaka ntango yo okoti benda kiti no ya talo benda mpe mwa champagne na yo ya talo banda komela mpo balobi epai ya la marraine ya Sheraton la grande dame de luxe nyonso ezali ya talo nyonso eza ya talo bamama na yango ntango yo okoti benda kiti no ya talo vanda bongo la marraine ya Sheraton abimisa lisolo na kati ya kitunga bakala te jusqu'à 2 minutes ka baninga basekonnecte bokota la marraine ya Sheraton alobi lisolo ya lelo te fois te bokosepela bokozala jamais déçu mpo balobi tosolola mayema tali bana na biso oyo bazali ka nde nalobaki futur na biso to avenir na biso ya lobi bokota boya bakotaka kaka mpe bavandaka kaka obendi kiti no ya bokonzi kiti no ya talo ovandi mpe obendi mwa champagne na yo ntango lisolo ezobima la marraine ya Sheraton na besoin mona balike na bino bolike botina bacœur avant ntango lisolo ezobima na bacœur comme ça epesaka mpe mwa makasi to epesanga mpe mwa esalanga mwa bacourage mpo lisolo ezala kitoko mpo nasepelisa bino mpe mpe bosepelisa ngai ndenge ezali jusqu'à 2 minutes kaka baninga basekonnecte bongo tobanda lisolo na biso balobi Alain Fusu mobali ya libala kaka ndenge okotaki balobi roi na trône na ye oui ndenge ezali bokota ye boya bokota bandeko bakotaka kaka bavandaka kaka tosolola bandeko tosolola oyo etali mayema tali bana na biso bokota bandeko kaka 2 minutes kaka baninga basekonnecte bon tobanda lisolo na biso bakotaka kaka kota yaka vanda lisolo ezobimakala te yaka vanda Mariam la belle ozomonana te kota vanda Josie la belle kota vanda balobi mabeti la princesse kota vanda mete ya ngunda kota vanda bibi ya vie lenga ekota vanda ndenge ezali bakala te lisolo ezobima
bakotaka kaka e bakotaka kaka e baoyanga babakupe nanga bakotaka kaka babakupe ya lamare na Sheraton toujours na poste na bango balobi mete yango na bavase d'honneur balobi bavase d'honneur deux fois te baso balela honneur balobi honneur tina lifobo donc okuma yango tina lifobo ya bino yango na bavase d'honneur tokos enyo moko elengi basi ya bien balobi honneur tina lifobo bavase d'honneur ya bino yango wana ye bavase ya la marraine na Sheraton la grande dame de luxe ndenge ezali bakala te lisolo ezobima bakala te bandeko na ngai bakala te bokota boya yaka kota vanda bakotaka kaka e bakala te lisolo ezobanda ntango yo okoti ntango lisolo mpe ezobima ata na besoin bacœur namona bacœur ya oyanga babakupe oyanga nasepela lisolo mpe esalanga mwa elengi mpona kopusa mpe nalamba yango kitoko bosepela ye bakala te bandeko na nga bokota boya baoyanga bokota babakupe na ngai ya lamare na Sheraton la grande dame de luxe alobi bokota mariam na omona yo te kota vanda Glory Sengo oza wapi Glory oza wapi invité bami bakota Anita Pula oza wapi kota benda kiti no ya talo kota vanda oyoka lisolo epai ya la marraine na Sheraton ndenge ezoba na kati ya kitunga na ye ya talo po balobi epai ya la marraine na Sheraton la grande dame de luxe nyonso eza ya talo bokota boya bakala te lisolo ezobima jusqu'à 2 minutes ya baninga basécurité bongo la marraine na Sheraton la grande dame de luxe abisali solo na ye ya lelo mpe masolo ya lelo bokosala jamais de po balobi epai ya la marraine na Sheraton la grande dame de luxe original masolo bio ya kobamba te ya lukuta mpe te ntango na telemi vedir batie lisolo na kati ya kitunga na nga ya talo na yango mpona kobanda bandeko na kaka ndenge ezalaka d'habitude napesaka nzambe wana merci nzambe oyo apesi nga mpe maofele nzambe wana napesi vraiment lukumu mpe nazongisi matondo epa na ye en tout cas lisolo nyonso na kobimisa lelo nabanda yango lokola ye moko jésus christ alpha mpe nasusa na ye lokola omega na yango nyonso ekobima na esika oyo nzambe tika te ebota un petit plus na mwana biso moko na moko to ebota mpe un petit plus na parent moko na moko akoyoka lisolo oyo en tout cas nzambe na nga sunga mwa message na nga bato bayoka nazala vraiment écouter en tout cas esala mpe effet na mabota na biso na bana na biso mpe na biso moko mpe baparent na lisolo ezobima lelo alors na recommande nyonso ezali contraire na kati ya lisolo ya lelo oyo ya la marraine na Sheraton la grande dame de luxe en tout cas na telemeli yango mpe na niati yango au nom de Jésus. Merci vraiment babakupe na ngai quand vous allez comme d'habitude te nalobaka na bino ntango na biso ebelemi ya ba 21h ntango nazalaka connecté mpo nasolola na baoyanga nasolola na babakupe na nga nasolola na babone na ngai nasolola na baoyo vraiment balandaka masolo na ngai na bakommente oyo bopesaka ngai en tout cas vraiment merci nde bolobi la marraine na Sheraton ndenge babakupe na ngai bana mike balobi mami lobelela mpenza oyo etali biso bana yango nalobi lelo vraiment mwa mobimbo na kobanda kosolola kaka makambo oyo etali bana na biso nde nayebisaki bino l'autre fois ke bana na biso bango nde bazali
avenir na biso ya lobi. Soki lelo bango biso mo ba para to bongisi bango te. Bon ba kozala ba avenir na biso lobi ndenge nini po bango nde ba ko remplacer biso. Alors le bango ba ko remplacer biso, tika biso ba parents o to lukaki bango, biso mo ba parents o to botaki bango, to zala ka nde na lobaka, to zala vraiment ba parents moko exemplaire. Ko bana na biso ba kopiaka oyo utaka na bandako na bango, to utaka na bandako na biso. Alors pour to bebisa bana na biso bandiko na ngai, tata mama, tant yo boti mwana sunga, zwa responsabilité na yo, pesa mwana oyo ya malamu, lakisa pe mwana ya malamu, akopie oyo ya malamu. Nde yango ekosala ke mwana ekotele mbuma to esala fruit ya lobi. Kaka nde na lobi bandeko na ngai babi tosolola mayema tali bana na biso. Mama, nakopesa conseil vraiment mingi na nde na lobaki nano d'autres fois bana na biso baza vraiment bana mosusu bazopesa ba parents pasi makasi. Bazopesa pasi makasi po bana na lelo basalaki nga bakomelaki ngai na bacomex na bango. Entre balobi bien sûr mama bo condamné, bozo condamné biso mingi bana, mais soki biso moko pe bana tozo beba. Oyeba pe eza partir ya bino pe ba parents na biso oyo bozo bokola biso pe malamu te. Mama to papa biso mo ba parents to na tampenza ya bana na biso te. Okomona ba parents papa toujours libanda, toujours via libanda. Mama na kati ya ndaku kaka barando, mama na kati ya ndaku toujours na téléphone na koswana na kosolola makambo ezali kopesa to makambo mwana azoyoka oyo koko sunga ete lobi na ye ko sunga ete. Ba mama na biso mingi lelo bazali kaka mingi na te, kaka na ba réseaux sociaux, kaka na barando, kaka na koswana, kaka na kofinga. Sota ko yozo finga mwana pe avandi azoyoka oyo ozoluka. Est-ce que mwana wana to lobi ye pa ki kofinga oko condamné ye? Oko condamné ye te parce que yoki to azomona oyo mama to parent na ye na kati ya ndaku aza kosala. Na yango ba mama ba parent to mama to papa to meka nanu kobongisa kote wana biso ba parent to meka nanu kobongisa. Parent zwa nanu temps ya kosolola na bana na yo. Komisa bana na yo, basi to mibali, komisa bango ba camarade na yo. Tozoka temps mingi ya kosolola na bana na biso. Ndenge ba parents na biso kala, soki vraiment si je me trompe pas, po ba parents ya biso kala. Bazalaki na mwa pokwa moko avandisi bana na ye, aza kotuna mwana ndenge nini, journée na yo eleki ndenge nini. Tomoni mwana ayebisi mama journée na ngai elekaki boye a partir ya oyo bana baza koluba biso ba parents tozoyeba ndenge nini akose corriger mpona kopesa leson malamu na bana na biso. To ba parents mosusu nde nayebelaka mpe ba parents na biso kala bazalaki mpe na journée moko ta mosusu eza na ba famille mosusu bazalaki mpe na mwa soirée na bango to ba soirée na bango kaka ya prière familiale. Mon parent bavandi na bana na bango eza soirée kaka prière bana pe bazokola bayebi ke mokolo ya lelo yo epa na biso na kobima te po toza na prière ya famille. Ntango yo ozokolisa mwana na yo na liloba, ozokolisa mwana na yo to ozolakisa mwana no nzela ya ba prière, nzela ya église, eza eloko moko malamu, ata lelo mwana akotengama mais akose rappeler ke non fondation na ngai ezali nzela ya losambo. Nzela ya losambo bandeko. Mais toi mosusu oyo mama ozosalela yango te, oza na temps ya bana te, temps kaka ya bafeti, temps kaka ya barando na batelefone kosololaka eloko nini nga nasombi te, eloko moninga asombaki nga mpe fona zwa to eloko nini moninga asalaki nga mpe nasala kokopeka baninga. Mais tango ya bana, tango ya kozala mpenza na bana na biso na kati ya ndako ezali te. Siko mwana akozwa nini ya bien na kati ya ndako. Tango yo parent oza na temps te. Tango mosusu bana na biso na barando ya baparent biso baparent na téléphone tout le temps, mwana mpe ayebi ke mama songolo na mama na biso
basololaka te. Sikoyo ndeko na ngai na miniti wana mwana yebi ke mama na biso na mama songolo basololaka te. Ntango mwana na okutana na mama wana na nzela, eske akopesa mama na mbote? Ntango deja ozolakisa mwana wana ke mama wana aza mabe, mwana mpe azokotisa ene na motema na makambo na yo parent, alors ke ya bato azali innocent. Soki vraiment ozali parent moko malamu, ata oza na problème na parent moko songolo, mais il faut toujours toéduquer bana na biso makambo na biso mama to baparent etali yo te. So okutani na mama wana songolo pakala, elle est ta mère, aza mama na yo. Soki omoni na nzela, pesa ye mbote. Tolukaka mpe na barando na biso mpe ya telefone, tosalaka mpe na moma oyo bana bazali te. Ntango oyo ozosala yango bana baza koyoka milimo wana mpe ya koswana ezolata mpe bana. Ntango mwana mpe azobima na mide mpe abadinga na bana kaka koswana. Pourquoi? Parce que eza eloko oyo na kati ya ndako na bango, fondation na bango to oyo ayokaka na ndako chaque jour ezali koswana ya mama na kati ya batelefone na bareseau sociaux, koswana to batunaka mama makambo. Eza kitoko te. Nga mpe na mitia ya part te, nga mpe na miso mitia mpe na kati ya bapara wana. Mpona komilongola te, mpo bokoloba te, eye la marraine à Sheraton, la grande dame de luxe, yazolakisa nini? Yazolakisa ye nde aza parfaite te. Nanga moko mpe nazomiteya, nanga moko mpe nazokomiteya. Lelo bapasteur baza koteya, ote topesana tolingana. Tolingana, mais bolingo mpe bazokoteya biso, ezala ya mbebo te. Ezala bolingo ezouta na motema. Ya mbebo te ndeko na ngai. Yo kosala barando ta mosu na telefone, kofinga bana baninga, mwana mpe azoyoka mafinga oyo ozofinga wana. Sokola komona baninga, to abeli kobetela lisolo, te oyebi mpe na biso, mama na biso na telefone, aswanaki, to afingaki camarade na ye. Ozobota biloko ya bien te na bana. Lelo tozomona na mbongo tozaki. Oke na banque, okuta bana ba somalien, oke na hôpital, okuta bana bikolo mosusu. Mais Dieu merci pe na koloba te ke bana na biso kaka nde bango batangaka te to ba te bana na biso pe vraiment c'est vrai. En tout cas poto ya kala ya lelo bana na biso pe baza bana na biso bakoli pe awa baza pe ko s'intégrer pe bana na biso pe bazali pe kozo pe ba poste pe ya bien na lobi te kaka bana ba étranger te. Na lobi ke to zala bien to lakisa bana na biso ke par exemple les classes c'est très important. Soko tangi okozwa musala ya bien. Soko tangi okosala musala unga mama na unazosala lidote to ngai papa na yo nazosala lidote. Tu yo faut me pesa na classe. Tu yo faut lakisa, yo faut exemple, yo faut ozala mutu mususu. Tu yo faut zala posto baninga bazoko baninga bana mususu na bazali. Yo faut ozala kati wana. Alors tu faut linga classe, il faut tanga. Lelo ekoma ndenge mwa mokili ezokende ntango oza na papier te, ntango oza vraiment éduqué te, okozwa mosala malamu te. Biso moko baparent toomona sikoyo lelo tokomoka misala okende na mosala boye mosala moko ya pamba me bazolukelo expérience, bazolukelo bapapier. Alors mpe biso biso tokotisa bana na biso ke lelo monde ya lelo oyo fo kotanga, fo kozala mutu. Quand tu as belé, vraiment, ça te fait que tu as la peine à la relation à bien, ça te fait que tu as la peine respecter. C'est ça, madame, ma casse. Et maman, au vandi, en tout cas, il y a bana, au yebi, ma bana, basala kate, kaye ya bana, biso ba para total à rakutu te, devoir tu ya bana, biso ba para total à rakutu te, et ça qui te côté. Kaka masolo na téléphone, kaka barando, kaka masolo ya pamba pamba. Ozobotela biso ozobotela to bafruit ya bien te na baoyo biso tobisi bango na mokili bandeko ye bandeko nazomona bino te mete ya mbunda ye balike ezomonana te balike bacoeur ezomonana te bandeko ezomonana te bandeko na ngai ezomonana te otya mpe bacoeur la marraine na Sheraton asepela mpo na omona bino koma kimia trop
Mete Yanguda Ozawapi, Mariam Kardashian la belle, Ozawapi, Josie. Josie la belle, Ozawapi. Balobi Marlène Tango, ma copine à Tongo, Ozawapi. Na yango bande otopesa na ba conseil ya malamu. Topesa na vraiment ba conseil ya malamu bandiko. Po bana vraiment de balobi na ngai mami en tout cas lobelela peza o etali biso bana. Biso bana. Yango vraiment yango na rappel la vie. Moi mon bimbo na bando lobela kama makambo etali bana na biso kaka bana. Ba mato luka toyeba ba camarade ya bana na biso, to luka pe toyeba entourage ya bana na biso, to le bana na biso ta mususu baza ko beba ndika na lobaki pe faut tu pe taka biso moko ba parents tozo ko se comporter malamu te. Soki lelo mwana azui ya pente na ndako na bango eloko nini oyo ya kobimisa libanda na ba camarade to lelo soka bali eloko nini pe ya kobimisa na kati ya foyer na ye. Tango yo mama ta musu na kati ya ndako neti ba jeune fille olakisi ye cuisine te olakisi ne babongisaka mbeto te mwana koyeba ndeni soki yo mama osui tana ya bana na yo te mwana koyeba ndenge nini potanga bala tozomona bamama na biso atikeli yo cuisine abi jeune fille na nga lelo ya tourno ya kolamba mpe ntango mama azolamba abengi yo yaka kosunganga na kati ya cuisine obandi kopotana kokatana bamatungulu me oso entre temps ozomona ke mama nyokoli yo olokele kosakana abengi yo osala mwa mosala na cuisine mais entre temps mama aza koforme yo ko mpona future na yo olia kolekisaka ntango olia olakisa mwana kolamba to olakisa mwana bolamu makambo ya bien mama kaka na telefone biso baparent kaka na telefone na barando na makambo oyo ya ntina te makambo oyo ezangi mutu na makolo oyo ya mboka poto pauvre azalaka te riche mpe azalaka te oyo ezali mboka oyo balobi Matthieu 7:7 luka okozwa toke bakofongolela yo. Alors pourquoi alors oya kolekisa te moninga azwaki nga mpe fona azwa moninga asali boye nga mpe nazwa salela Matthieu 7:7 toke bakofongolela yo luka okozwa moto na moto ana ntango na ye ntango eza ya songolo lobi mpe kozala ntango na yo tozalaka presse te tozala na temps ya kosunga mabota na biso tozwa temps vraiment mpona bana na biso mama mwana ke classe mwana wa mokie mama ntango mwana azoya classe luka oyeba mwana cartable eza ndenge nini badevoir eya ndenge nini soki mpe na bana na yo soki mpe na bana tala badevoir to devoir ezali aide mwana na yo na mwa pokwa tosali mwa to pendant la semaine toyebi ke mwa samedi ata avant na bima to ata obimi samedi bien sûr okende bafete na yo mais obi dimanche ezali soirée na nga to ezali journée na nga na bana na ngai bana mpe bayebake mokolo boye ezali soirée na biso ya prière familiale mwana mpe ayebi ke epa na biso bapara na nga balakisanga nzela ya losambo ya très important ntango yo ozokende église ntango ozoke église otiki bana mais yo moko ozwa babénédiction mais otiki bana na yo baparent tobongisa kote wana tobongisa vraimen kote wana bandeko nga tobongisa vraimen kote wana mpenza totika makambo ya pambapamba makambo ya rando na batelefone totika eza nango na ntina moko te toza eza koporte vraiment pas un petit plus na mabota na biso to na bana na biso to na biso moko eza korapporte biso eloko te oyo yali poto balobi Matthieu 7:7 beta bakofungolela yo luka okozwa oyo ya poto. Alors mpona bana na biso bandeko tosala effort tolakisa bango makambo ya bien oyo ya mibali papa ntango ozoketa mosusu mwa shopping mema garçon na yo mema ye basombaka biloko ndenge nini mpo balobi balakisaka mwana ndenge ya koloba mbisi olobi ye mpe ayeba ndenge ya koloba ya kopeshe kwa mpo so tozali te bana na biso bazala déjà bien formé
bien formé bandeko na ngai boboka mpe balike mete yango na nazomona te o antoka bolemisi moke namela mwa mai mwa moke nazomona balike na bino te o olobi bana na biso nde bango baavenir na biso ya lobi bandeko tovandaka bana na biso na pourkui nde bapara na biso babakosala ovandi na bana balobadela bango bahistoire annonce otie bana na yo osokipe na bango otie bango bizi nde balobaka bizi bana babiki na pourkui lelo mama biso babetela biso histoire na betelaki biso esilaki te en tout cas mwana aza excité ke mama betela biso ti toyoka histoire obetelaki biso nde ezalaki bamasapo onge toza kosala yango na bakitisa na bapara na biso baza kosala yango na biso mpona mpe biso mpe tosala mpe na bana na biso te epuis toedike bana na biso ke lelo na monde ya lelo oyo classe ya très important classe nga mamona na olabaka na ntongo nake na mosala songolo pakala me yo te yo kosala yango te olobi na mwana okosala mosala onga nasalaka te yo fokende classe omoni biro wana omoni banke wana yo kofanda na banke wana yokofanda na banke wana yokofanda mpe na housing wana ozala mpe housing officer pourquoi pas misala biso bapaka tosali bokosala yango te bokosala yango te kwa po toboti bino awa botangi awa po mpe misala ya malamu alors mpo mwana azo mpe mosala malamu biso bapara po tosala mpe strict po tolakisa mpe bana biso mpe importance ya classe po soki otangi te na dignité oyo okoma na mosala oyo nga mama na osala jamais okosala yango te yo fo tanga yo fo kende mosika totika batango olekisaka batango na barando na batelefone ntango mwana ozofinga bato na telefone mwana aza koyoka eza kitoko te bapara na ngai na ngamo mpe na kati na ebeteke nazoyeba na bapara mosusu na ngamo mpe ycompris na nga moko mwana yebi ke mama wana na mama ya biso balobanaka te eza kitoko te te nalobaki na bino l'autre fois bana na biso mpe bakokolingana bana na biso mpe bakobalana so bakobalana ndenge nini so biso bongo bapara kime eyali te to biso mo bapara attente eyali te alors toboti yango baboma wana mabe na bana na biso te ata na problème na mama songolo pakala alors nakobisa mwana to omoni mama wana aza mama na yo moto osala eza na nka ya pamba me aza mama na yo ntango yo omoni ye pesa ye mbote ntango omoni mama wana en tout cas respect na mama wana ya teke yo na kati ya ndako bandi kobotisa bana biloko ya mabe soki omoni mama wana kopesa ye mbote te mama ozosala mabe te oyo papa ozosala eloko ya malamu te ozobotisa eloko ya malamu te na bana na biso ntango tolobi lelo tosolola mayo matali bana na biso bango nde bafuture na biso ya lobi alors mpo bazala bafuture ya lobi bamama totia bana na biso na nzela todresse bango tofungola mpe misu ntango mwana azobima azokende to wapi mama luka oyeba afrekantaka banani azalaka na banani tosala effort kote wana totika biloko apampamba tolobi tolingana nde bazoteya biso tolingana oui c'est vrai tolingana mpe tolakisana mpe bolingo ya solo bolingo vraiment ya solo un amour sincère bolingo ezokota na se ya mitema na mitema na biso ya mbebo te oboti basi lakisa bango ke mwasi oui mwasi alobi na kati ya cuisine te lelo ekoma émancipation ekoma ya femme ya être féminin mama lelo yo mpo kozala docteur lelo mpo kozala avocate alors mpo kozala avocate il faut étudier mpo kotanga alors na age oyo ya yo oyo boye toboyi berceau ya prématuré toboyi yango mpo otanga olobi lelo lobi ya mokili oyo ezali papier expérience mpo tokosa bana na biso na mitu wana na misala biso tozosala mwana komeka kutu te koya kutu te mpo tomona bana baétranger na kati ya bahôpitaux na kati ya babanke bana bikolo mosusu ya biso mpe fo bazala
Au Congolais, pas un peuple intelligent. Peuple pas Lukaka. Peuple Bundaka. Quand il y a mon étranger, allez, pourquoi pas moi? Pourquoi pas répéter? Mariam la belle et Mariam la belle. Ndenge ezali Mariam, car ndenge okotaki. Benda ki tuna bokonzi. Benda ki tuna atalo. Kota vanda. On va lever pas la marine à Sheraton. Nyon c'est ça atalo. Naika to so la lelo mayo matali bana na biso. Ko bangonde lobi na biso. Ko biso ba parents soto sali ya biete. Soto bimisi ya malamu te. Bana na biso pe ba ko za la pe ba ko tengama. Bana na biso pe ba ko za la pe dérouté. Mais tant que biso ba parents to strict biso ba parents. Na la mgalelo 4 heures moi na ko sala ngote. No way. A ko sala ngote. Bana boka pe ka mwana mboko oyo po abotami awa akoli awa aye mwana moke akoli awa alors misala oyo biso tosala bango bakosala yango te po mwana mpe asala yango te biso moko bapara soki fo tolakisa bango ke ah mama fo lamuke fo tanga fo kende classe fo linga classe ntango oyo olingi classe ntango ozolisa mwana na matoyi ntango oyo olingi classe lobi ozali docteur lobi ozali mutu songolo lobi ozali mutu pakala ozosala mwana mpe azozwa mpe moi, comment je peux dire, moi, n'a pas besoin moi, ma voix, on a tout, à tout temps, on appelle toute tête haute, à bien que les classes pour le à la docteur, les parents n'ont pas dit, n'a prouvé dans la salle, parents n'ont oui, n'a pas combien de place au moment dit. Dimanche, maman, yo na kati église, oti ki bana, tant yo ke l'église, même ma bana na yo, même mon kumba na prière. Tant qu'on peut bénédiction ezokoya ezokoya pe na dipota na yo mobimba na bana na yo yango bandeko na ngai tozala comment to se corriger na bakote wana bafai oyo biso baparent tosali bana na biso bakopie biso te bamama tozala kaka te base kaka na telefone tozala kaka base te na bashopping tozo néglige bana na biso. Non, c'est pas comme ça. Zabo été, il y a qui tout côté. N'a pas y compris. Il y a des qui là, marine à Sheraton, yenda moni, yenda zal. Non, n'a pas na carte na domité. Tout ça, tout est na téléphone, la kofinga, ma finga ma bé, bana bavandi, bana bazoyo kayo, qui tout côté, bosso so yo ki, ma finga to moi yo zo finga na, moi na osko fingi mutu. Pour moi, la copie, a copié parent na ye. A copié à moi, n'a pas na bango. Quand on soit au pas mutu susu. Condamné était. Pour ça, biloko, to sali. Alors, on est qui entre parenthèses, dans la tête de moi, dit solo moko, moi, kaka, dit solo moko, mutu pas bête langai, tabi de l'ona sala de moi, témoignage wana. Et qui a tonton moko na kati à Paris. Tonton na lobby azalaki tanga utaki mboka azaki na bana na kati ndaku mais tonton na siko azoko sala musali no webika to apoto akala to apoto ya tanga so azoko teka biloko webika te bakutu na pipa azoko teka mais so tanga tekaka mwana ka bana na ye bamona ndenga tekaka ndenga batu bayaka masolo malgré bana na biso babota mia te. Mama, lingala ba yo kaka. Ata ba lobaka te, wana ya munoko mboka. Bana na biso ba yo kaka nyonso de A à Z. Ata ba lobaka te me ba yo kaka. Ka ndenge papa ayaka na ba camarade na ye na kata ndaku ba solola mpona koteka biloko wana ka biloko webikati. Mpona koteka biloko ya mabe ba polisi balinga te poudre pembe wana. Papa na biso na aza koteka. Azaki vraiment koteka, vraiment zokota mbongo ebele. Balaiki pour le soleil qui tombe ma casse. De l'hôpital solo la maille matali, bana la biso et on a ça moi témoignage. Oh mon n'a pas à peser qui solo. On va qui peut profiter. Na les solo ya de pour na bana biso na cause la bien fait. Na c'est bien témoignage auto moi les solo na découper à l'obaka. En trois euros TK vraiment ça qui vraiment na mbongo bien on t'a ça mbongo. Mais ça va pas si quoi ebele bino ebikaka ça fait musala kitoko te musala pe ya bien te mais tonton na bien ça ko sala bana basako mona
bana ne bayebi ntango bato bayaka kosomba bana bazoyoka masolo malgré babotama na poto me lingala nyonso bayokaka mpona ye sikoyo abaki aliki ntango mosusu bana na ye babotami na poto lere wana abaki en tout cas aza kosimagine te ke mwana akocomprendre circuit nyonso azokosala wana nzoka garçon na ye ya liboso azaki omona me alobaki eloko te le petit garçon alobaki eloko te tonto wana alobi mokolo mosusu boyeka ndenge ezalaka mboka poto aleba ye koyeba ke ye atekaka biloko ya mabe mama bobwaka balaki na mwana mete ya ngunda ye makakaka champ oza wapi Glory Sengo kota mpe bami bakota na kati ya lisolo ya la marraine à Sheraton la grande dame de luxe mpo lisolo ya kitoko balaki badeku boyoka lisolo siko tonto wana alobi moko mosusu boye ka bamine wana sikoyo basalaki likolo tellement mwa lichocho ekotaki ebele mwa mbongo ko akomaki vraiment na mbongo ebele alebaki kofunda ye ka ndenge ezalaka kaka bino bika peuple congolais kaka na mwa keke ezangaka te ake kofunda tonto na biso wana abi mokolo mosusu kaka na ntongo vraiment ntongo kaka ndenge ezalaka mokolo bakokoya kokanga yo koyeba te abi un bon matin mbila akweya 2 fois te abi mbila ayindisa mpo babaki ye moto aza kofunir biloko ya mabe wana abi mbila akota ntango mosusu atekaka badeko boyoka lisolo place atiaka biloko wana mwana na ye amonaka jeune garçon na ye amonaka malobaka eloko te me amonaka nyonso papa asalaka boyoka lisolo bandeko siko mokolo yango mbila kweya mbila ayindisa na ndako baye kotunaka nde ezalaka bafungoleka ndenge bazalaka ntango bayaka na moto atekaka biloko wana bakotikela otan te ezaka babomi porte pum bakoti na ndako babandi kofuye ezaki bayaki na batongo bafuye mwana na ya liboso wana ayebaki place papa atiaki biloko so nde ezalaka siko mbila azoluka partout azoluka siko loko azalaki mwana moke abaki antuka na mbosani age alobaki vraiment mwana azalaki mwana moke makasi mbila azoluka nde ezalaka nano azosola nano na papa azosola na kota bana batushaka bana te mwana wana mpenza akenda na place papa aza kotia biloko mwana ayebaki mpe azokomona mwana akenda azwa mpe ya biloko ya papa atia mpenza na maleti na ye ozoloka bandeko na nga atia na maleti lere classe ekoki azwi maleti na ye atie na nsima il est temps mwana akende classe bambile mpe nezalaki ate bamonike mwana efo akende classe mpo batango bazofuye ndaku ntango abana classe ekoki en tout cas mwana en tout cas abi abima akende na classe babika ndenge nzalaka nzambe asalaki mwana abimi na biloko wana na kati ya sacoche na ye wana eza témoignage eza kobamba te ya lokuta te histoire vraie bio original mwana wana azwa biloko wana atia na maleti na ye abima nango mwana nkoya abima na biloko ya polisi apafuya ndako fuye akata bakiti fuye bakende plafond wapi bamona eloko te ntango bamona eloko te bon balobi monsieur oyo excuse biso ndenge tobebisi porte na yo beti tumba la princesse landa lisolo ndenge tobebisi ndako na yo en tout cas sorry en tout cas bakamarade na yo nde bafundaki yo balobi ozoteka biloko na boye mais toye toluki partout tomoni eloko te en tout cas tosexcuse toke na biso papa na amonaki ngenge abi namonaki yango vraiment ngenge otango polisi ayaka partout bama ata na sata mpi bakundulaka partout ata na semulu bakataka nzoka nde mwana ne jeune garçon na ye azwa biloko wana atiaki na saki abima nango pourquoi parce que papa ntango azosala biloko wana mwana aza komona ntango mpe bakamarade bayaka kosomba nde bazala kaka te mbila soka ye boye mwana mpe azoyoka malgré azalaki mwana poto me monoko ya mboka mwana ayokaka malobaka na ye te me amonaki dejake biloko papa atekaka
eza na danger mwana azwa biloko na bima nango bandeko boyoka lisolo ye ntango tonto na biso bapolisi bakei batalani bango na mwasi na ye c'est pas possible yango biloko yango elimu oyo to ndenge nini papa akende mpasi biloko ezalaki biloko eza te ide te idabi ide kutu te ndeko na ngai ide kutu te ke mwana na ngai akokozwa biloko wana atia na sakoche ide kutu te ale sikoyo aluki abe nayebi te ntango nzambe moto abikisi ngai sikoyo ntango mwana na ye awuti classe abi papa je t'ai sauvé hein tala biloko otekaki nabimaki nango tonton alobi place azalaki vraiment azalaki très touché penza très touché abi esalaki mpasi na ndenge ya moke te abi apartir ya wana alobi nazotia mwana na nga danger bandeko boyoka lisolo ye papa makanisi ye alobi naboti eloko ya mabe na mwana na ngai apartir ya lelo mosala oyo natiki yango papa yo comprendre ke abotisi eloko ya mabe na mwana to lelo mwana nga mpe akoli kasali mpe mosala oyo nga papa nazosala lobi kozala prison mpona mwana na ngai abi vraiment en tout cas alataki vraiment très touché abi alela basima na mwasi na ye balobi no way apartir wana papa natika mosala wana kotika biloko wana atika akovandisa mwana na ye alobi c'est vrai limbisanga mwana na ngai omoni mosala oyo eza prison komeka ta un jour te na vie na yo osala mosala oyo po eza prison ya moke pe te eza prison ya molai lokoyo osali acte oyo mwana na ngai na promettre yo na kosala lisusu te yo moko ovivre omone bapolisi baye komeka ta un jour te na vie na yo omeka kosala mosala onga papa na asalaki papa wana partir wana lapa atika mosala na ya koteka biloko wana aye koluka nzela ya kayu abandi kobokola bana na ye na motoki nde balobi Matthieu 7:7 beta bakofungolela yo luka okozwa balobi na motoki na yo nde okolia ya motoki ata eza ebele te mais esilaka mpe noki te mpo koenjoy nango kosomba biloko pourquoi parce que ekomami na bible na motoki na yo nde okolia papa na alobi apesaka témoignage na kala na ose rappelé apesaka mwa lisolo na kala ntango nazaki na Paris eta lelo na ose rappelé yango nalobi bandeko na ngai tobota ya bien na bana na biso ntango yo mama ovandi telefoni rando na rando lobi na yango mpo na mwana na yo ozobotisa bana biloko ya malamu te na mito ya bana mwana mpe lobi ntango azobima kuna rando na rando kaka pourquoi parce eza milimu oyo awuti nango na kati ya ndako bando tobongisa evandele na biso tobongisa mpona bana na biso bango nde bazali avenir na biso ya lobi tala histoire horrible na beteli bino papa aza koteka mandimaka te ke mwana na ye aza komona mpe mwana ye kocomprendre ke biloko papa atekaka mpo aza koyoka na masolo ntango bakamarade bazoya na kati ya ndako mwana ayokaka mwana amonaka me ntango mwana polisi aye abi biloko oyo papa na ngaki prison mwana ayaki na koyiba biloko wana ntango ayibi me abikisa papa na ye me soki lelo lobi mwana na mpe balandi oyo papa asalaki ye abikisaki papa na ye siko ye nano kobikisa ye yango bandeko tozala baexemplaire na kati ya bandako na biso tozala vraiment baexemplaire beti la princesse tia balike bacoeur mete ya nguda bacoeur balobi bibi ya lenga bacoeur Mariam Kardashian Josie la belle balobi babakuku ya la marée na Sheraton toujours la poste na bango tokos wana baza yanga bandeko yango tobi tosala ya malamu tobota ya bien mpona bana na biso oyo bazali avenir ya lobi yo olakisa mwana na oke lelo mosala onga nazosala yo kosala yango te never avec autorité never okosala yango te to il faut étudier il faut tanga kende classe lobi ozala mutu lobi honore ngai nazwi chance wana te mais yo olakisanga ke oui
obotami na minana batrai na ngai yo fozala muntu po lobi ezali baexpérience lobi ezali bapapier ntango oza na papier te osala malamu kozwa te alors ntango ngai na osala ya bien te yo mwana ngo kosala yango te totika barando na biso totika biloko ya pambapamba mpona bomo ya bana na biso tolakisa bana na biso tobotisa bana na biso baene na mitema te tobotisa bango ene na mitema te mpo mwana camarade to camarade songolo pakala bakoki kosala mpe union famille mpe ekomi bomoko basangisi mpe famille pourquoi pas bandeko na ngai ereko mosika bandeko yango nazaki na lelo nayebisa bino yango wana tozala baexemplaire bandeko totika mapamba na telefone kaka masolo ya pamba masolo ezanga bénédiction masolo kaka ya pamba bana na biso bayokaka tala mwa témoignage napesi bino ya papa aza koteka biloko ya mabe mwana azomona mwana azoyoka me mwana abotami na poto aza koyoka aza komona me soko lelo mpe asali mosala yango ya kitoko te ndeko na ngai babi mariam la bele lisolo ya lelo yango wana tozala baexemplaire biso baparent kaka barando te oyo nasombaki boye oyo nasalaki boye oyo nasalaki boye oyo ezali poto Matthieu 7:7 beta bakofungolela yo luka okozwa na motoki na ndo kolia tokos ndenge ezali bandeko na ngai mpona lelo babakuku na ngai mwa mobimbo tokolobelela kaka makambo etali bana na biso mayema etali bana na biso oyo bazali avenir na biso to bango bazali bakoremplace biso alors mpo baremplace biso bapaka na bango fo bazala bien bazala baexemplaire classe eza important tozala mpe na soirée moko ya baprière bandeko na ngai mpona bana na biso osangisi bana na yo ofukami osali mpe prière mwana mpe na motu azokola bibwi mama na ngai alase biso prière na poko afa tolala biso nyonso mosu tokola bongo ata otengami ozongi kaka nde baparent balakisaki ovandi mpe na bana ozosolo na bana komisa bana nao bacamarade jeune fille akoma moninga na yo ya ntongo ya pokwa ntango ozolamba benda mwana ayeba mpe nde bakataka matungulu nde batutaka pondu na kisasa nde balambaka fufu ololo mama kobela yo nde kozala remplaçante lobe ya libota ezali yo mwana na ngai tozala baexemplaire vraiment totika makambo ya pambapamba wana mwana ke classe to bana wa mike tofungola misu zwa cartable ya mwana balivre nini mwana atangaka balivre nini toluka toyeba bandeko na tokosala na kote wana te balivre nini mwana atangaka fo toyeba bandeko mwana mpe tuta na ordinateur c'est pas bien na ordinateur ere nyonso na ordinateur eza bien te azosolola banani aza connecté na banani bandeko totya bana na biso na prière misalo biso bapara na bango tosali bango bakosalaka te avec autorité bakosala yango te oui bakosala yango te merci mpona lelo bandeko na ngai la marraine à Sheraton la grande dame de luxe asuki wana lelo ozala connecté merci vraiment na bacomment na bino merci vraiment na babaku na ngai bana mike po balebi mami lobelelaka biso tokolemba te na koloba mpona bana na biso po mwana mosusu na kati ya ndako meme na libanda rambo deux fois te pourquoi parce que mwana mpe azokopie ya libanda alors fo oyebise ke oya libanda kokopie te oya malamu nde okokopie ya ndako na yo mais so omoni camarade azomema nzela mabe évite aza ami malamu te kozala na ye epe te kozala na ye te ami ozolakisa makambo ya mabe aza ami malamu te aza bénédiction mpona yo te fozala ami azobosoma azolisa makambo ya bien oyo azobotelo un petit plus na vie na bomoi ya lobi merci na balove na bino balike na bino bacœur boye nde ezalaka na kitunga la marraine à Sheraton la grande dame de luxe masolo meke
na babaku na bazo tiela na solo soki na telemi venir du solo ekoti bandeko na nga merci merci RP Musika merci vraiment na vous êtes connecté merci vraiment merci vraiment Betty la princesse merci Mariam Kardashian balobi Alain Fousouer balobi le roi na trône na ye ndenge ezali na bosani te Dani Lunga na kati ya Grèce wana za famille Bota yeba sala la marraine azala Dani Lunga yayo yango wana ba fleur na musala kitoko zo sala na Grèce ya immigration balobi histoire ba changer yango te na London c'est Dani Lunga na ba réunion na ba soirée na ba concert c'est Dani Lunga a changer histoire te merci baoyanga merci vraiment la CPL Makasi vous allez toujours connecter chaque samedi dans ma solo il y a la marraine Sheraton la grande dame de luxe ma solo il y a le couteau de gagner la lobby ouais c'est toujours original bio penza vous s'abonner peut toujours na la marraine Sheraton TV vous s'abonner bande bonangai et ça la fait moi plaisir moi et Sengo comme ça ma solo et kokola malembe merci vraiment na cœur merci na like na bino boine zalaka ndeto kutani kaka samedi prochain na kati ya kitunga na biso ya talo ya masolo ya la marraine Sheraton la grande dame de luxe merci pesant de pepe na bosali balobi kelo kiala lobi ya terrain kamundela na deux fois te makelo ndenge ezali loboko ya makelo kiala merci tokutani susu kaka samedi prochain bye les amis bye